Mbote bandeko balandi ya émission Docteur Solola na biso, na français Docteur Parlez-nous, na anglais Doctor Speak to Us, na swahili muganga utuelezei. Bomo meseno tozwami kaka na kati ya centre de médecine naturelle Dieu est bon. Bandeko balandi, bomesana komona Docteur Emmanuel Adeni Yemoko, mais désormais boko banda kozwa Sarah Lukusa na présentation, yende ya kobanda kotune la bino mituna epa ya Docteur Nabino oyo bolingaka mingi. Mbote Docteur. Mbote mama journaliste na mbote batu yoso o bazo landa biso zambe apamela bino. Vraiment Docteur to ki basango na yo mingi sango na yo penza ekei bazo benga par-ci par-là na intérieur bazo benga okoki koyebisa biso na kati ya centre de médecine naturelle Dieu est bon. Nini ndeza kosala la différence entre ba docteur wana misusu parce que yo penza soki kaka ba malade baye o kisi wana kaka tango na bandaki mbala moko na yo kimia fondement na yo penza ezani. Merci beaucoup to pesa merci kuna maile a fise kapiso na centre de médecine naturelle Dieu est bon kuna ko somisa santé ya batu normal to pesa merci c'est zami kaka kisi ya biso to sali yango to kina campus na université kuna basali test yango misi bakisi biso l'histoire ya malamu na bakisa biso mosusu oto yebite akoko bikisa maladi mosusu na campus kuna ba yebisi biso na basali ba test bakisa biso oyo okoko bikisa maladi boye mais na zila wana tupeza merci kata. Ok, merci bandeko balandi na banzi bososoli que liboso na no docteur Nabiso ataka elikia na ye epa ya Nzambe siko motuna mosusu ezali boye ezaki kaka mukolo moko bolamuki na tongo mbala moko komi docteur ou bien otangela yango classe ou bien tango zaki mwana mukie ozaki na ndeko moko ya famille pe azaki kosala musala oyo yenda la kisayo. Merci beaucoup ma journaliste na kati na famille ya biso mutu moko asala musala oyo te c'est Nzambe kaka Nzambe atia apesi ngai bolingo ya musala oyo apres nakina classe na tango na classe namba mayele Nzambe atu apesa biso mosusu mone yango wana esungi biso tokoma niveau oyo na médecine naturelle na Afrique ya biso. Iko pona ba docteur oyo ye lokola ebiki matiti oyo ebiki sa maladie songolo zete wana soko zu posonango ekobiki sa maladie songolo mais ayebi dosage ya kisi te kisi na ye eza testé te conseil nini okopesa ba médecin ya modèle wana et puis okoyebisa ba maladie nini. Merci beaucoup moni na domaine ya médical bongo te ko sala na domaine mususu kanisi la mukina na sala musala nguba ya pilipi la lepa okoyo sala mais na domaine ya médical bongo te médical aza munini musala ya médical is very wide mukolo yoso ekuta na richesse to yeba nzite oyo asobikisa maladi nini makasa oyo asobikisa maladi nini arachite nzite oyo asobikisa maladi nini. Merci beaucoup. Bandeko balandi na banzi bo comprendre que docteur alobaka anglais donc ceux qui veulent que alobaka anglais okoki komona docteur sans problème aloba pe lingala bon siko tozo kota vraiment na kati ya médecine naturelle akisi oyo misatu énergie de l'homme marathon na 30 minutes d'action différence nango eza penzani ezo jouer ba fonction moko namba na anti-hémorroïde plus atosala musala belé mona nzela wana tubenga ngo anti-hémorroïde plus ba tester na kati na campus na kati na composition ngo ba moni flavonoïde bakisi yoso omoni flavonoïde azana na kati kisi on a makasi ko boma ba virus yoso soki omoni na yo akomi niveau moko anis na yo azo fongwama oza mobali
soki mopepe parce que kota nyonso na yo akoki kopesa yo faiblesse na kati na kisi anzela ya kisi anti-hémorroïde plus oyo soki omeli omini anyonso na yo akonga kantama ata oza mwasi oza mobali anti-hémorroïde plus eboma baascaris yo yoso baascaris mosusu bamelaka makila bato mosusu bazokonda makila yose na nzoto me bazoyeba te nini bazosilisa makila na nzoto bango baascaris mosusu so bakoti na nzela ya makila boyo mosusu azoyoka mukusa baascaris mosusu babota bakiste na kati ya intestin baascaris mosusu baprovoke maladi ya kusukusu c'est mosala baascaris wana anti-hémorroïde plus oyo ibomba ascaris yo constipation esili avec anti-hémorroïde plus moko pasi esili ata oza mwasi règle na yo ekangami osomona règle na yo te luka anti-hémorroïde plus na bacitron moke wana tia na kati na anti-hémorroïde plus na bamien original ya mboka sangisa yango ensemble omili omoni mokolo moko règle na yo akoya ata oza mwasi ozokanga zemi te mama moko aza na France azali awa na Kinshasa mwana ye azokoka kobota te asobikisi oyo atinda mwana na France alotoki mwana ye aye na Kinshasa awa akoya na mwana wana mwana asepeli mingi ata oza mwasi oka uzwa zemi te somba anti-hémorroïde plus milango avec mi original ya mboka na citron ya moke wana na mosusu soki omoni hémorroïde na yo ebimi libanda tout droit meli anti-hémorroïde plus oyo soki omeli soki hémorroïde na ebimi omoni anyonso na yo azonga mais soki omoni na anyonso na yo ebimi na bibon na pembe ya anyonso oyo na anglais babenga yango genita oxa na anglais genita oxa asa infection chronique yaka nasaka biso kuna titima ya hémorroïde na yo ata na kati ata na libanda na poto bamelaka kisi oyo totindi na Dubai deja na Chine na Canada na États-Unis kisi anti-hémorroïde plus ekei musika kisi oyo azanga na ndako na bino te ata ozobela te ozosanti maladi te na nzoto na yo yaka osomba anti-hémorroïde plus omela asala nettoyage na nzoto na yo osanti kemia. Merci beaucoup. namoni mpenza kisi oyo ezosoigne bamaladi ebele nde mpenza esika différence ezali entre yo na bamisusu wana. Ok bandeko balandi kaka ndenge docteur alobi kisi oyo ezanga na ndako na bino te bolandi mpe boyoki ezobikisa bamaladi ebele. Bon docteur tokende sikoyo na bakisi na biso na mosusu mpona anti-hémorroïde plus okomelango silon ya wana yo anti-hémorroïde plus aza bolo moke mais ya comprimé yango azali anti-hémorroïde plus ya comprimé yango azali soki olobi okabololo te ya comprimé yango azali basala mosala mais mosala comprimé yango omelango avec mayo tiède na pourquoi na 22 to lingo la olala omilango moko avec mayo tiède o avali yango na comprimé yango azali to bimisi ya comprimé yango tabato baloba aza bololo parce que moso ka bololo te to bimisi ya comprimé anti-hémorroïde plus ibimi de ya ka bango oso bango. Merci. Ok, merci docteur bandeko balandi na banzi bososoli que anti-hémorroïde plus ezape ya comprimé so okokana okomela ya mai te okoki osomba ya comprimé nyonso ezojouer kaka rôle moko. Bon docteur tokobala masolo na biso bakisi wana misato énergie de l'homme marathon na 30 minutes d'action. Merci beaucoup. Bakisi oyo nga namoni ezosaka mosala moko expliquer na biso différence nango ezani. Merci beaucoup. Énergie de l'homme oyo tosala yango mpona bato bamobali oyo bakote ya mobali bango elembi omoni ata motuka oyo tozotambola nango mokolo nyonso elebaka soki osali service yango te omondu moko motuka koboya kotambola même chose na nzoto ya biso oyo toza anjelu te soki ozobela oyo kasoni te toza anjelu te toza motu malade ekota na nzoto ya biso na nzela ya biloko tozolia na tozomela soki omeli oyo
dans 2 jours omoni ozo santé omeli kisi ozo santé ngona kati na côté ya ga directeur na yo on a zongisa force na kati na ga directeur na yo oyo marathon dans 5 heures de temps composition na kati na oyo aza makasi koleka oyo ozo ko meli oyo dans 5 heures de temps ozo santé omeli kisi ozo bongisa côté ya ga directeur oyo c'est 30 minutes action composition na kati oyo za makasi koleka oyo dans 30 minutes ozo santé omeli kisi mais ce qu'on ningi oningi côté ya mobali na ya comme mukuse ozo santé pisa mususu tena kati côté ya mobali na yo osomba misa to na ensemble osomelango ensemble tango na santé ya biso to kolakisa yo dingo kumla yo ensemble na côté ya mobali azonga non normal. Ok, boyokini docteur alobi soki ozoyoka kote na oyo ya mobali ekomi mokuse ozo se sentir lisusu normal te bakisi oyo ya mama na bakisi oyo ya papa nyonso ezali kaka na cadre ya koprotege libota mpo makambo oyo mpenza epanzaka libota donc eza bajeu te makambo oyo epanzaka libota donc soki olandi oyoki soni ya koya banimero ya docteur eza wana okoki kobenga docteur akooriente yo bon docteur sikoyo okoki koyebisa biso bajour nini oyambaka bamalade barendez-vous na yo ezalaka ndenge nini mokolo yo nyonso à partir ya 8h à 18h toza na centre ya biso na Inzia na Kasavuvu avenue Inzia numéro 2 na commune Kasavuvu tokokomi na Victoire ozoki na nzela ya Bongabi na maison ya ex-président ya Kasavuvu ya kala wana Inzia numéro 2 na ngamu ya Kasavuvu zali place wana zali na ipeni awa avenue Marie 80 avec Nzunzi tozali place wana mais ce que vous avez province mosusu to comité okuko benga biso yebisa biso malade ozo tukiza yo to yebisa biso to kopona kiso kosomba pe na yo après otindi bongo na yo na kati na mpesa ya biso après totinda yo kisa okoma iska uza bato ya poto batina baki bongo pona babiso awa tokudi bango kisi kuna bata Angola batina babongo bato ya Gabon batina babongo bato ya Afrique du Sud batina babongo biska ozali na Congo awa yo tinda bongo na kati na mpesa akobemeza Emmanuel Adeneye tango tindi bongo na yo wana benga bana moko yibisa ngai kisi za posa na kotinda kisi wana ipana yo kozwa passer problème eza te merci beaucoup Canamic à partir du mois de mai le banda examen gratuit na santé na biso à partir du mois de mai le banda examen gratuit labo c'est gratuit le scanner c'est gratuit mais ce que nous ça l'échographie on a tout ça bongo moke pour l'échographie on peut ça bongo moke pour l'échographie maintenant scanner est gratuit pour la labo c'est gratuit tout ça la bango tout ça une fois par année passée tout ça là nous va à partir de décembre c'est mois de mars mais année au banda examen gratuit à partir du mois de mai tout ça dans un mois 2 mois c'est ok merci docteur bandeko balandi tokomi kokende malembe na suka émission na biso docteur na mesa na biso ala na moni bakisi eza ebele mais tolobeli kaka bakisi mukesi okoki ko expliquer biso ata kisi mibale. Merci beaucoup na te bango bango pour l'instant kisi dans ma boka ngai c'est arbre de vie ça musala arbre de vie ça renforcer ba organisme yoso pour ba libi déjà ba osala bien te ce que mener arbre de vie à ce que bango na kata bombo. Merci beaucoup kata motema kata ba rein kata ba foi kata ba poste magane si yoso na tuja moto. Merci beaucoup kuna batu ya batia coronavirus bakangi na coronavirus okumila abdivi omila anti hémorroïde plus omeli ba anti infection ya biso et pour yoko ba virus yo na nzoto na yo. Merci beaucoup kuna batia BH
donc batu ya sida bati ya sida mele AVV ya biso anti-hémorroïde plus omele anti-infection après ozu bakisi ya biso otosali mpona VIH mpona bati ya diabète ate wumeli te yaka oso bakisi oyo ate diabète ebandi sika ate ebandi kala so bati diabète ya biso na AVV ya biso toujours oza moto ya monini oza moto ya diabète so AVV anti-diabète na anti-hémorroïde plus omeli yango ensemble donc bakisi ya diabète mosusu ya capsule azali tant problème ça ta biso tokolakisa yo bato oyo bazosouffrir bato bazokoka babota te mwasi azoka te na mwasi azotukisa na myome na kis na fibrome zoza bakisi na bino azali hawa oyo ya mai mpona mwasi azosouffrir na myome kis fibrome oyo ya mai na ntongo midi pourquoi oyo basali na mien omela une fois par semaine dio okomela bakisi oyo okobima te oyo ya poudre omela na mai otiete omela une fois par semaine dio okomela okomakisi oyo okobima te oyo ya mosusu basali na c'est poudre omela mafuta mbila mokolo okomela yango okobima te na bato baosouffrir tension aza problème ya motema oza tension azanzango mata mokolo yoso ta de kala mingi te yaka mpona traitement ya motema na yo tension na yo akosi bakisi ya ndenge na ndenge mpona ta tension ya comprimé azali ya capsule azali ya mai azali na bato baosouffrir prostate maladi ya prostate so bakisi oyo ata prostate na yo balobi eza ebandeli yevimi makasi ata ozwi cancer na kata prostate yaka osomba kisi ya anti-prostate osomba AVV osombi anti-infection ya biso na kisi mosusu na infection chronique na traitement ya prostate ntango oya na kanta biso olakisa odeka okomela na bato mombali oyo bamoli balobi volume na kati na spam na yo ekiti vitesse na kati na spam na yo ekiti bomoi na kati na spam na yo ekiti nombre na kati na spam na yo ekiti yaka kisi ya spermatozoïde oyo vitesse ya spam yango oyo okomela yango avec mai ya kokoti bamela avec mai ya kokoti mosusu azali okomela na mileki ya mai sans sucre. Merci beaucoup. C'est la bino. Ou batu ya AVC. Oso bela AVC. Oso bela AVC. Problème ya mino. Ya poudre azali, na ya mai azali. Bata problème ya peau. Yaka. Pour la ziki, yaka azali watu wote la bino batu ya estomac. Gastrique. Batu ya gastrique. Yaka kisa bino azali na dengue. Merci beaucoup. Batu ya obésité. Qu'est-ce que vous allez ya comprimé azali, ya poudre azali, na ya mai azali. Pourquoi que vous avez na centre médecine, tu vas dire bon na combien ça vaut na Kinshasa awa avenue Inzia numéro 2 na Ipene awa avenue Marine 80 zali awa na Galema na Masina na kopina Masina na entrée Petro Congo zali place wana na Kinkoli pembe hôtel ya Chuchuchupa zali place wana na Mongafula entre Arefulu na Bazangu Gungu route Matadi avenue Mobutu numéro 24 na Matadi zali place na Matadi zali place na Matadi benga biso na Boma zali place na Boma na Lumbashi ntinda bongo na yo tokotinda yo kisi oza confiance na biso benga le mori ya biso na ba famille la bino o batu o bazo na traitement ya biso ba cité oyoki bien yaka aussi na traitement na yo na ba famille la biso tous la bino bango na centre médecin ça veut dire merci. En tout cas, merci beaucoup docteur Ndenge Soli na biso. Bandeko balandi na banzi bo comprendre que émission na biso ekomi na suka boyoki ndenge docteur yemoko alobi boyoki ndenge atalisi bakisi ezalaka tester bakisi oyo kendaka komela est-ce que ba testaka yango bandeko balandi botika kosomba bisombela bokutana na docteur bosolola na docteur yemoko auti kosolola na bino pe bosolola na ye ba adresse na biso ezali wana
centre bisika nyonso ezwami na République démocratique du Congo ata esika centre ezalite bobenga botinda mbongo na mpesa bokomona kombo ya Dr Emmanuel Adeni ekobima akotindela bino kisi ozala na poto okoti na internet obeti na YouTube Emmanuel Adeni okota na kati ya site na ye pe okozwa bakisi nyonso o sengeli nango kosola na docteur akotindela yo bakisi tobeti isusu sete bandeko balandi gratuité zaka na gouvernement te na centre de médecine naturelle Dieu est bon gratuité ya ba examen pe ezali à partir ya mois de mai donc ekosala 2 mois de mai na mois de juin docteur likamboni ya suka okoki koyebisa bandeko balandi. Merci beaucoup maman de la Lise ataza na proposition mosusu na poto oni koma adjoint ya biso koma secrétaire ya biso benga biso tosola tutindi yo bakisi otolingi bosolo. Merci beaucoup docteur, merci bandeko balandi. Nako aussi sa émission nangate sans que na pesa merci na équipe technique et pas itozui Josué Osomba les génies noirs. Tokutanye susu mikolo mizali koya. Centre de médecine naturelle Dieu est bon et matisi lisusu technologie na ba matériel ya laboratoire ya sika pe bakisi ya traitement naturel oyo endimama na laboratoire ya Université de Kinshasa kisi lokola anti-hémorroïde plus pour combattre hémorroïde interne pe externe énergie de l'homme pour na ba papa bazonga mobimba dans 2 jours arbre de vie ezali ko sokola makila pour renforcer l'organisme. Marathon très efficace pour l'élargissement de l'organe génital de l'homme dans 5 heures. 30 minutes d'action très efficace pour le renforcement de l'organe génital dans 30 minutes. Mais pour la prostate, solution ezali. Anti-diabète, anti-infection, bebakisi ya ndenge na ndenge. Otuninga soki ezawapi, badresse yangoyo. Avenue Inzia, commune ya Kasavubu, en face ya maison ya ancien président Kasavubu. L'avenue Marine numéro 80 na Ipen, arrêt Kinzonzi. Nambanza Ngungu, avenue Mobutu numéro 24, quartier Ngungu, référence immeuble Kembukuswa, en diagonale ya shop Orange. Benga bango na ba numéro oyo 089 94 73 232 to 082 56 76 193 na Brazzaville plus 242 065 55 62 86 ozala na Goma numéro yangoyo ozala Congo Central Poma Matadi Kimpese Mbanza Ngungu to Lubumbashi Kolwezi centre Dieu est bon eza wana pona ba solution na bino tala centre de médecine naturelle Dieu est bon numéro 1 na masolo ya traitement naturel. Eokani